Mbote na balandi nyonso bamesana kolanda chaîne kitoko ebengami na nkombo ya Diaz Vision TV elongo na Santé Plus Télévision, babi Diaz Vision TV elongo na Santé Plus Télévision. Kaka nde tomesana kosepelisa bino na émission ebengami na nkombo ya Standard, émission oyo nazalaka ngai moko te, oyo nazalaka toujours accompagné na invité na nga. Lelo pembeni na nga toza na mignon garçon, balobi sapeur de sapeur, eh? Oyo oyo bokoleka kodécouvrir na quelques minutes awawa, akopesela biso masolo, makambo etali sape. Ndeko Mignon, boni santé? Ouais, makola santé eza normal na ngolo Nzambe. Ah, babinga ndenge makambo. Eh, mwa volume mpo esala bien quoi. Yo moko omona santé eza normal na ngolo Nzambe vraiment. Oui, na ceinture wana, parce que na sentir ka babin quoi, namoni babin na ceinture barouge. Oyo nini? Annonce kaka ya Saint Valentin to ndenge nini? Oyo eza avant goût ya Saint Valentin. Avant goût ya Saint Valentin. Tala nouveau bacouleur oyo babi ya boye, bazwi wapi? Bazwi wapi? Ah, boye bazwi wapi? Namonaka veste oyo kaka na dessin animé ya Tom et Jerry, eh, mais no namoni yango ata motu moko tala tango. Donc veste oso otali na Papa Wemba. Papa Wemba. Mosusu babalaka mère de mère, ye moto alata veste oyo. Sikoyo sikoyo nouveau modèle nango redangol ya tete. Donc olandi kaka, olandi oyo oyo Papa Wemba alataki, oyo nouveau nango. Oyo sikoyo eza sikoyo nouveau modèle. Nouveau modèle. Nde toloba ba nouveau connexion, nouveau connexion yango vraiment ya batete. Oyeba te soki na otelema mpe ka filma filma Yezu dièse. Ekufeli te, ekufeli te. Amona bakesi ko. Eh, ekufeli nango te, otelema nomela bata moko quoi. Mais nalingaka mingi miso toza noboka mwa slogan. Yo mwa slogan ngo te, sala ngo nayoka. Kolata lokola Mignon ekozwa yo ta kata bande. Boga. Sika bande. Boga. Okoma lokola mingi ekozwa yo ta atiaka belo bele, atikaka belo bele, batonga ye asi. Wana soki obakisi batonga yo oseka. Sikoyo lelo nini oyo omemeli biso? Okoki koyebisa biso na mwa ngonga oyo toza nao? Ouais, message eza kaka moko: tozobongisa événement ya Papa Wemba. Lelo ezalaki le 10 février ya lelo, ezalaki le 10 février ya Cerveau Snacos. Lelo nde toza, lelo eza journée mondiale de la sape, le 10 février. Yango lelo nde tofeta oso cerveau ya Papa Wemba. Po bilambo, otala bilambo oyo na biso lelo, soni eza oyo eza sikoyo ya Cerveau Snacos. Coupe. Ouais, Miki Makola, babi lelo eza le 10 février, journée ya Cerveau Sniakos, le pape des régions de Kitenzi. Nde lelo mpe tocélébrer journée. Tozo message eza moko: topréparer journée ya Papa Wemba le 24 avril. Le 24 avril vraiment, mpo atindeli nga 5 valises, 3 valises na simso na susiete mpona po bayokotela na palais, deux valises eza na palais wana. Bayi mpena le 24 avril, tous les sapeurs po bapréparer. Batindeli yo 5 valises, 3 osimbisi na susiate. Mpona boyi bayokotela na palais, po niveau bilamba batindeli nga, niveau kola so omoni yango tika. Oyebi koza moto ya barecherche na teka lunette ya rouge, lettre B elingi eloba nini? Te, oyo eza maneti ya banasoda, banasoda po oza banouveau connexion, eza baneti ya bazwi wapi? Donc esa bango, c'est moi Mignon Sap, représentant bana mingi, représentant ya tous les sapeurs baboga, représentant ya fierté ya bacongolais quoi, fierté ya bacongolais quoi. Babi aspect na beauté ya bilamba ezobala yo moko omona, mpo basapeur ebele so otali bongo to asapeur lokola basin, sapeur motabelaka po meme faut un sapeur faut ozala na aspect artistique vraiment. Yango so otali sapeur okomisi Nzambe. Tala niveau ya baconnexion na beti oyo to yango aspect na beauté na bilamba ezobala na kati ya yo moko, yo moko ozomona. Ok, merci Mignon. Mais nangaki sikoyo natuna Mignon, ntango na bando omona bino na groupe moko bwande kolobela vie Robi, sikoyo quelque part susu nazomona na masolo ya Léopard. Yo sikoyo ovandaka wapi? Ouais, merci beaucoup, merci na question. Eza question moko bien quoi. Avant nalobela monsieur Robi, nazalaki na Léopard de la Sape, nazalaka toujours na Léopard de la Sape. Lors du 26 eza groupe moko ya bajeune nouveau génération, babi toute autorité vient eza fondateur eza Jacob Tekasala. Jacob Tekasala, à part lors du nation, aza susu papa Patrice, eza sikoyo tobeta sikoyo featuring moko ya Ya baleader yo topesi yango l'ordination. So otali, toza na l'ordination, totali jakotika sasa aza Pape Patrice Mignon, aza na Leopard bo parler, aza na Les Amis de Bobo, Yusuf Mikupe, toza susu na Japonais wapi la mpena nouveau génération. Mais naza kaka toujours na Leopard, naza mpe toujours na l'ordination. On est toujours vraiment ensemble. Avec beaucoup de respect, je salue président, président Moussa Kibou, ya Leopard de Sable. Avec beaucoup de respect, je salue Chapeau Tekasala, Abir Gani, Sakoban. Yusuf Mikupe, Japonais wapi. Ok, merci beaucoup. Nga mpe na pensé su kopesa babi les grands sapeurs, balobi so Japon te kasala, napesi yo mbote. Oyo asimi l'ordination te, ata babi ye slogan est toujours ezalaka sans kobanga, sans kobanga, latalata. Napesi yo mbote esika ezwami yo. Tozokobaka toujours. Lelo tokolobela baekipe oyo obetaka betaka te, me tolobela yo moko te. Nalingi opesa biso bagriffe ya biloko no tuti tuti oti opesa biso parce que tokokende na koshite. Opesa biso bandida ya makolo, parce que namoni chaussette obeti Saint Valentin, makolo shoko. Yo mo oyebi sens ka obeteli bamakambo yango ti opesela biso mwa batitre. Nayebi te soki kuna kote ngambo ya régie, soki bokobanda kozula ngai na makolo matina yango ti likolo po apesa eloko na eloko na kombo. Yo mobanda deya kopesa, kobanda kaka na motu oyo. Afilma film Yesu kua na se naza na Naoyoka nelela. Elela. Suka nelela. Naoyoka. Chaussure oyo vraiment oza de mapango na fusion quoi, oza de mapango na fusion quoi. John Foster, John Foster, John Foster, babi ya boye bazwa so te na chaussette. Naza na chaussette ya ardoise, kokozwa chaussette ozwi babouchon koma obeta te na veste. So apesi bango bakoba redangol oyo papa oyo maboyela mare de mare ya chache. Sikoyo eza nouveau bacornation bazwa oyo oza njumu ya marmite. Eyokani. Talaka yo bazwa oyo oza bana swaga kua filma filma Yesu dièse so nouveau rai oyo. Lettre B. Lettre B, babi bazwi wapi kua rai oyo, ça coûte cher, hein? Coûte cher vraiment. Rai oyo nena ekosomba motuka moko. Bilamba oyo nalati oyo midu makola, naza na bamillion ndenge nabeti kaka boye. Coûte cher vraiment. Naza na mapango awa ndenge nalati oyo po babi bilamba. Bilamba so oza na ndeko na Ngola, ezala kokana Dalvote po bilamba fo ozala na ndeko na Poto, tozala na relation ya Poto nde biso toza. Monsieur Robi aza na Million de Paris. Pardon, bandela na so oza ndeko na Angola, azela nini? So oza na ndeko na Ngola, ezela kuka na Gaifoto melolamu. Bilamba euta Angola te. Bilamba euta Angola, tozalaka kuka na Gaifoto olamu. Oza ndeko na Matadi, ezela kwanga na lumula omelolango. Na Poto. Folata boye, folala ndeko na Poto po bilamba ça coûte cher. Bilamba mpo ozala relation ya Poto ndenge aboye. Naza na monsieur Robi, naza na Million de Paris, naza na kati eza libanda te, hotel AD boss Axel Buket na Delta. Naza na bato ebele oyo bakosu. Naza na maître Ebengo te, ma mama Renel. Naza na Yusuf Kipen, naza na mama Yumwadi, naza presque na bato vraiment ebele po. Ok, c'est que Poto eza ya yo, parce que ta bakombo ebele. Bon, tozochite na biso déjà. Mignon garçon, nalingi juste opesaka trois personnes mbote, trois personnes. En plus soki oza na ya koloba, ya kobakisa, oloba, parce que tochite déjà. Ouais, miti makola, bambote yanga na kopesa na kati eza libanda te, hotel AD Axel Boketi, maître Emebengo. Bambote na napesi susu na mama Yumwadi Dorcas Matese, mama ya baconsili. Pesi susu mbote yanga na Dikap ya bilamba. Pesi mbote yanga na Yusuf Mikite. Eleki. Fabrice Trois. Mabuku. Eleki trois. Fabrice Mabuku, Patricia Décor, Patricia Mandala Décor ya motema kaka. Pesi mbote nanga na ML, maître Guillaume Vama. Napesi su mbote nanga na pesi mbote nanga na mauvais chino moshine ye Delix Patrick Kader na Lingwala. Ok, merci beaucoup. So na bino tikelo bando olobaka mpo bino basaper boza nde na bato parlangga mpe na pense lisusu. Babi Suisse nde makambo, Suisse nde makambo. Babi kuna totanga bakombo te, mais se toyebi ka Suisse nde makambo. Esika ye moko azwami, asentir ke oyo eza ka yango, eza ya motu mosusu te. bien. Na pense kopesa bato nyonso bayebi nga mingi mingi badia eh ba jeune na badia bato basololaka kitoko basi to mpe mibali. Napesi bino mbote. Na pense lisusu na ye moko Diaz Diakana oyo asimbi masolo ya Diaz Vision TV. Eh, mpo na ngai lelo tosukisi na mignon garçon mais nolingaka asukisaka na silogana. Silogana yango moto esala makambo, yango moto ezosepare nga na ye. Tokei. Sans oublier sapeur marié quoi. Badefi defi bilamba balata lokola mignon bando bandoki kokoma lokola mignon ekozwa yo ta kokoma lokola migvi ekozwa yo ta atiaka belo bele atikaka belo bele alia nene.